bon dimanche na bino nyonso balandi émission lisolo ya Congo tokutani lisusu dimanche ya lelo pona kobeta lisusu lisolo to bandaki na invité na biso consultant permanent ya émission oyo to bandaki yango déjà soki to compter to posa déjà ta ba 1 mois ba to bandaki na lisolo na biso to zokoba azo mema biso malembe ti to koma to comprendre na bozindo nyonso lisolo oyo to bandaki yango poso euti koleka tozwi bapel ebele tozwi mpe ba message ebele oyo tokotransmettre yango lelo na émission oyo na invité na biso oyo binosi boyebi déjà azali molakisi professeur José Adolphe Voto yende mutu consultant permanent ya émission oyo poso eleki tolobelaki kambo oyo ya Monisco mais Monisco na kombo ya Monisco ya lelo te mais Monisco na kombo ezalaki na 1960 ezalaki na kombo ya unique professeur abetele so lisolongo ndenge Monisco to benga ngo unique na kombo ya 60 ndenge unique yaki na ndenge pe asalaki alekisaki tangu na ye na kati ya Congo de 1960 tina 64 ndenge azongaki na ye ba mususu pe basengaki na ba message tokotanga awa tosenga na régie ba pesa sota 2 minutes pour totanga ba message bokomaki que professeur lelo a zonga ba mususu basengaki émission to bandela moi lisusu zonga sumwa simapo professeur a expliqué bien onu wana bakendaki bango nyonso to ba mususu bazongaki. Est-ce que ça qui va mascarade kakato oni kwane ela kilikambo mususu mais je pense que professeur a expliqué qui na bozindo mini tout au long émission oyo mutiko leka pour comprendre ba mususu bazaki émission na katikati basengi émission wana professeur a bandela susu moi lisolo wana ya unique tokota na mama likambo ya lisolo ya lelo otozoko baka na Monisco mais Monisco ngona ba différent non na yewa bandaki banda 60 azotambola azo changer ba kombo tia koma na Monisco ya lelo tokopesa professeur ata 5 minutes pour expliquer bitu pour mutu nyonso a sepela mbote mingi professeur pe boye malamu l'émission mbote de Laetitia ndenge na luti koloba na ebandeli ya émission oyo bato ebele bakomi mais mpona na kotanga ngo na suka okorépondre na lombangu mais tozonga mwa mokie bato bazosenga mwa baprécision ya mike na oniku wana bakenda bamosusu batikalaka mpo nayebi nga nayebi kolobaki yango deja mais bamosusu to comprendre bamosusu bazwaki na suka mosusu na katikati bakenda batikala composition wana ekobati lelo to ndenge nini to pesa professeur soki toza na collaboration na régie a permettre biso 5 minutes kaka to pesa professeur ameka kozonga mwa sima mais na lombango pour résumer biso boye ya Monisco mais na kombo ya unique to na 1960 professeur José Adolphe Voto tolobaki que tango mobulu ebandi après indépendance na Congo moins de 10 jours après indépendance mobulu ekotaki bakonzi ya Congo notamment président Kasavubu Buna premier ministre Lumumba balaki na contrôle ya mboka Lumumba te alors bamonaki neti d'abord na Katanga sécession ebandaki babelge bakiti na Katanga bayebisi Tshombe tolingi tosunga yo mpo olongwa na république oyo eza na pouvoir oyo eza na Kinshasa pour aussi la République na Katanga. Alors, Lumumba yemoko azwaki initiative ya kobenga Nations Unies. Alors bifo na chaque Nations Unies et le bani ndengwana te soki mboka waza membre ya Nations Unies aza na difficulté que mboka na eza attaquer akoki kosenga secours que Nations Unies esunga ye. Alors, comme ba Belge bakitaki na Katanga, Lumumba a estimé que ezali mboka eza agressé par bapaya. Parce que déjà depuis plus d'une semaine, Congo est combattu indépendant. Alors, mission à Liboso, d'abord mission des Nations Unies, donc Organisation des Nations Unies au Congo, ONUC. Si Colomana 61 et qu'on changeait Congo et comme opération des Nations Unies au Congo. Tant que mission de Yaka est un mandat.
Alors ndenge mandat na bango bandaki na 60 et kendeki ti na 64. Alors à partir de 64, à partir du 30 juin 1964, et pesamaki mibeko na Nations Unies que bato nyonso o bayaki na mission na cadre ya ONU qu'il fallait bazonga. Donc bazonga bango nyonso. Bazonga ki bango nyonso. Ba o bayaki na mission ya kotia paix na Congo. Ba o batikala ke za représentation ya Nations Unies ndenge za la kone za ambassade wana tikali nango mais bato bayaki kosunga. Bato bayaki kosunga bazonga parce que bazonga ki bango nyonso. Mission de totanga ezaki bato bamboke belé. Donc ba membre ya Nations Unies tant Nations Unies za na posa ya bato chaque pays oyo alingi atindaka bato na ye ba soldat na ye to ba policier na ye po basala to ba expert na ye po basala muso effectivement bato na bazonga ki bango nyonso bato wana bazonga ki bango nyonso banza biso nyonso toyoki mais professeur en tant que molakisi ata na lisolo ya lelo na banza to bana kozongisa ye malembe TV zangonga tokosie bakosala to dozongisa ye malembe po to répondre na ba question oyo mususu professeur a pesi ya noté na ba préoccupation no botunaki tozoko bakara na accord ya Lemira bato belé bazoloba destin croisé wana kaka Laurent Désiré Kabila na Dr Mukwege tozakara na kati ya lisolo wana tobimi libanda te ezakara na kati MONUSCO pe azakara aza acteur principal pe ya lisolo wana ya accord ya Lemira. Professeur l'autre tozolobela MONUSCO non tokomika na kombo ya MONUSCO te mais tozoda MONUSCO tosisi 1960 1964 MONUSCO accueilli ONUC accueilli ONUC accueilli Organisation des Nations Unies au Congo accueilli nini susu tovandika na Burkina 2000 toyoko koma na MONUSCO to ONUC yango azongaki lisusu na baforme misusu te tango ONUC ezongi depuis 64 mboka ekambamaki ndenge mboka nyonso mokili ezalaka après 65 Mobutu akoma mokonzi tine Mobutu asali 32 ans ti bitumba eyeko banda na 96 ndenge tolobaki à partir accord donc 64 ti 96 voilà tozalaki na kimia MONUSCO wana MONUSCO azaki azongi azongi na baboka to bakatoza na kimia mais mwana nungu ezalaki baguerre ezalaki mingi baguerre wana ezalaki na base nango ezalaki ka Laurent Désiré Kabila boni ntango wana bazobenga baguerre ezalaki lokola guerre de 80 jours guerre ya MOBA 1, MOBA 2 donc d'une part ezalaki Laurent Désiré Kabila d'autre part ezalaki ba ex gendarme Katangé donc tango ONUC eganye bitumba ya Katanga ba soda mususu achombe bakima na Angola bakoma kuna mais de temps en temps babande koya komeka kozamboka ebele ya basoda ya Muchombe bakomaki na armée ya Kinshasa armée ya Mobutu babenga armée Mobutu moto azalaki mokonzi mais mamususu pe bakende na bango Angola mamususu na Zambie bapanzanaki ndenge wana et de temps en temps babanda koya mpona koluka barécupérer mboka mais Mobutu azalaki makasi soda armée na ye ezalaki makasi alaki pe na coopération na bapaya makasi lokola ba français ba marocain babanda kosalisa ye pe a maintenir quand même kimia ti 96 à partir de 96 nde tolobaki accord ya Lemera basigné yango pour objectif ezali Rwanda Uganda na mboka mosusu babengi Laurent Désiré Kabila basalisa ye po ayati na Kinshasa azwa bokonzi. Alors, retour ya Nations Unies na Congo et salemi po na nini guerre ya liboso oyo ebundaki na Congo guerre ya Laurent Désiré Kabila oyo ebandaki na 96 guerre ya AFDEL toloba guerre ya AFDEL oyo ebandaki de 96 ti esalaki esali mbula moko te ti 97 17 mai bakomi na Kinshasa sikoyo ntango Laurent Désiré Kabila na baninga na ye na bakamara na ye bayokani te nde tolobaki awa baninga na ye bazongi na Kigali bakoti na Goma babandeli o balobi deuxième guerre du Congo le 2 août 98 ndenge bayaki ti na porte ya Kinshasa bakoki te kobengana Laurent Désiré Kabila bazongi lisusu Goma babandeli guerre presque pour la troisième fois tolo bango sikoyo guerre wana nde ekomaki matata Rwanda na Uganda baza kosoutenir RCD
Laurent Désiré Kabila koyeba ke armée na ya bongisa ngona malamu te asengi renfort. Asengi renfort et pas ya bamboka ebele loko bamboka ya Afrique australe, loko la Namibie, Zimbabwe, Afrique du Sud, Angola, puis asengi côté Afrique centrale asengi Tchad. Sikoyo mboka ekomaki kopanzana. RCD azuki mboka mwandambu, MLCP botami ezuki mboka mwandambu. Laurent Désiré Kabila a gardé moi était dans mboka mwandambu. Mais moko boye bitumba ezoke de liboso te mutangaye moninga azate et finalement mboka et kabwani. Devant la situation wana yango Nations Unies doit une initiative que va signer accord. Va signer un accord à liboso bengango accord de Lusaka. Va signer accord de Lusaka. Ce qu'on a exécuté accord de Lusaka wana et komaki matata. Bamsou balingi te yangwana Nations Unies a eu résolution que il faut batinda batu pour baza neutre la mission des Nations Unies pour observer ndengeni accord de Lusaka wana ekoki kozala exécuté abenga ngo ba observateur et banaki boy banaki ba observateur yango batindi mission na liboso ngango MONUC, mission de l'Organisation des Nations Unies au Congo. On a tous en 1999. Le 30 novembre 1999, MONUC, mission à Batali Bozo, a dit Kita, mission Zalaki pour la kota la nani oyo ali koto sa accord à Lusakate. Et banaki mukende wana. Et nakada accord wana, comme MONUC ayaki, bayebisi mboka mususu o bayaki na Congo, bazonga, Tchad, Namibie, Zimbabwe, Angola, bazonga na mboka na bango po bakongole bango moko batikala po na discuter pour kimia ezonga muke accompagnement na ndesalaki muke tiba kende na accord ya Sun City. Mais ndenge tolobaki liboso awa malgré basinyaki accord à Sun City, malgré MLC na RCD bayaki Kinshasa na gouvernement bakaboli pouvoir bitumba esili te kimia ezongité. Et le coup la kimia ezongité, de plus en plus MONUC azakaka importance na ezalaka il faut aya chaque jour bazako bakisa batu, chaque jour bazako bakisa batu sikoyo bitumba o ezalaki liboso o ya RCD tango RCD ayi na Kinshasa bitumba simité ndenge tolobaki la fois passée ate RCD ekomi kobungwama bakonza RCD baza na Kinshasa. Mais ba troupe na bango mususu malgré ba fusionner armée ba mususu batikala kuna tolobaki awa ke RCD na ezako lokola mbinzo ezobongwama et comme M23 et comme CNDP ainsi de suite. Nous sona ezako créer insécurité donc moyen MONUC bazonga exact au contraire chaque jour bazako bakisaka kabatu bazako bakisaka kabatu bazako basoda mutu ani koyaba bamboka mutu bazo pesa ka basoda ti bakomaki na ekomaki ka neti ONU que zala comme plus de 20 000 hommes, plus de 20 000 soldats au bayaki na cadre ya mission wana ya MONUC la ki bosono MONUC to baki bandaki na 99 ti kokende mbule za kokende tu malgré tokende élection en 2006 kina ezozo bakakate bango bazoya kaka po. Et puis à part RCD ndenge za kobonga ba groupe parmi nous za kobotama ebele surtout quand na est kuna nord Kivu sud Kivu pe moke Katanga nord Katanga. Donc présence à MONUSCO est comme kokoma kaka justifié. Mais Kenya malgré que baza ebele pour bayaki mission pour na kotia Kenya malgré que basoda baza bakoma 23 000 hommes malgré que baza ebele malgré baza na minduki ya minene MONUSCO MONUC d'abord pour a commis MONUSCO à partir de 2010 banda 99 ti 2010 et commis bongwami et commis MONUSCO banda MONUSCO na ti 2010 ti lelo kimia ezonga kate. Ce qui fait que pour les Nations Unies kimia eza kozonga te il va maintenir kaka mission wana ozomona
bazana mandoki ebele mais résultat ezate bazana bato ebele mais résultat ezate soki otali Monique wana banda Monique budget na bango mbongo oyo mokili mobimba parce que eza Nations Unies bakozaka mokili mobimba mbongo budget na bango oyo basalelaka yango na Congo na mbula moko 1,5 milliard de dollars 1,5 milliard de dollars et on va fonctionnement il y a mission ya Nations Unies au Congo. Ce qu'on calcule ce qu'on divise par 365 jours dans mokolo moko, en moyenne mission là exemple utiliser 4 millions de dollars. Na mokolo moko. Donc eza makambo ya mbongo ebele. Na mbongo ebele. Donc mbongo eza comme ebele, bato ebele batondi na Congo, manduki eye logistique ebele mais résultat exact. Professeur oza molaki soza moto ya mayele solandi yo na bokebi nyonso banda 60 kino lelo oyo kimia ezate bongo sikoyo bino bato mayele to tindika moi raisonnement musika mission vraiment réelle ya MONUSCO wana ezalaka nini te kolobate ke banda 60 lelo bango basalaki 60 ko bako ezelo moko bakombo ka rezo bongwana ezelo bakombo moko ezelo mutu moko me bakombo ezo bongwana alongo Unique alongo opération azie Monique le autre za na MONUSCO ezaka mutu moko toko lobake to préciser que de 60 à 64 nde bazalaki to bape ya bosolo ke to bape na bosolo ke na 64 na ebandeli mosala esalemaki malamu te na Unique nde tobai awa baye Lumumba moto abengai bango ekomi so mobulu ti nsima Lumumba bakufi epuis kimia ezongi te mais ntango bakongolais bandi kosala pression ça c'est important ntango bakongolais bakomi kosala pression sur Unique finalement Unique asalaki mosala Unique moto asilisaki sécession katangaise tolobaki yango donc tango siko pression leki makasi Mobutu Lumumba il fallait Mobutu attaquer Katanga mais bango moko amona ekete biso toyelaki mosala wana Mobutu sengeli asala mosala na biso il faut tosala mosala basalaki mosala mais ezalaki sous pression ba congolais sous pression ya civil sous pression ya soldats congolais babandi ko attaquer même bato Unique que bozo sali na Kinshasa boyaki bitumba bali kosisa bitumba kine ezate bozo tambola bali ko attaquer bango ko s'attaquer na bango na balabala tout ça finalement ba se ressaisir bazui mosala wana ya kosisa sécession katangaise au sérieux pe sécession katangaise esila kimboka ezongaki moko nde bazaki nzela bakei maintenant pona Monique oyo ebandi na 99 problème eza ke ebandeli ya makambo wana ezalaki mpenza mwa bosolo mpenza ezali na kati mingi te naloba nini eza mama to bafrançais mwa baparadoxe ezali eloko eza ozolinga eloko moko me ozosala eloko mosusu ya liboso ezali ke soki otali bitumba ya 99 ezalaki entre RCD oyo esimbami na Rwanda na Uganda contre Laurent Désiré Kabila oyo asimbami na Tchad, Namibie, Angola na Zimbabwe. Siko tango bato kokabola bitumba baye Unique aye pona kokabola bitumba balobi eloko liboso bamboka bapaya bakende Angola akei Namibie akei, Zimbabwe akei, Tchad akei, et finalement, Laurent Désiré Kabila atikali ka na armée na ye. Mais so tali côté ya baninga kuna RCD batikali toujours na intelligence na base arrière na bango. Ozomona, moi déséquilibre eza déjà. Na circonstance on de salaire que ti Laurent Désiré Kabila est contre loi à Kofi. Et le premier balé, oh eza paradoxe, c'est ça que bitumba eza entre gouvernement ya Kinshasa na RCD et yebani nango que RCD wana base arrière na ye eza Rwanda
bango nde bapesi mandoki na RCD, bango nde bapesi basoda na RCD. Mais tango Monique aye ko s'installer, atie base na ye, atie kije na ye na Kinshasa, basoda na officier, expert bano kita na Kinshasa, batie bureau de liaison na bango na Kigali. Ozomona. Mais habite ce peut changer, mais en tout cas Monique bureau de liaison na ye, eza na Kigali. Oh Kigali, ça fait partie du problème. Ozomona. Monique aza neutre. Aza ekabola bitumba. Mais atie bureau de liaison na ye et pas ya moko na bakoyo baza complice na makambo. Ndenge makambo linga ko sana e bonga keza la bongo to. Ebita menenge to constater ane. Et là comme balé bakoloba biso pour des raisons logistiques, base logistique ya Monique. Place oyo mandok parce que ça na ba ke baza na mandok ya minene. Place oyo mandoki na bango eza kokita ba jeune na bango eza kokita ba char ba logistique ya minene eza koya ko efanda eza kofanda na Entebbe na Uganda. Ozomona ezofanda na Entebbe kuna na Uganda. Uganda peut lobi que l'Uganda fait partie du problème. Donc eloko ona eza déjà malamu mingité. Donc eza Butumba eza makambo ya sécurité et bango basengeli bakota makambo wana kubasa Bitumba mais baza kotia makolo na place oyo bato oyo baza na base à problème oyo toza nango na Congo bazali. Donc na éviter comment le gouvernement ya Kinshasa ba négocier ki makambo bango mais kozonga sima liboso peut-être bato bango nango mingi te que za gravité na gravité mais kozonga sima lelo que 20 ans, plus de 20 ans, les lois MONUSCO est na Congo, Bitumba est à Kosilate, mission Obaelaki est à Komonanate, résultat nango est à Komonanate. Il y a lieu aujourd'hui que Batoba Mituna, est-ce que Ezaka toujours important? Est-ce que MONUSCO a continué pour accompagner la Kabiso na Kata Bitumba 20 ans après? 30 ans, 40 ans, 50 ans, tout va kokende, la condition, je crois qu'il est temps que les Congolais pour réfléchir à ma campagne. Et ça, c'est des bisous. Et ça, des bisous de la communauté, il faut tout na mituna wana. Et ça, droit na bisous. Parce que, yélaki, pour, benaki bango, on va écouter à Kimia. Mais ce qui 20 ans après, Kimia et Zozongate, il y a de quoi? Au mituna. Professeur Tolandio, question moko yelinga ye kaka boyina MONUSCO ONIC uta 60 na bengi bango pona koya kotia kimia Bitumba ezalaki na mboka moto abengaki bango akufi toleki wana na ntango mpe ya musée mission na Nations Unies tindi pe bato musée pe aleki tolongi na musée tokoti na Kabila ya mwana Joseph Kabila Kabange ye asisi mandat na ye mais MONUSCO kaka atikali lelo toza na régime ya président Félix Tshisekedi. Professeur yo oza moto mayele mission ya MONUSCO bombama wana biso so toyebi te wana bino bato mayele eza nini? Pourquoi silence ya gouvernement? Parce que le gouvernement congolais ayebi makambo nyonso yo zoloba lelo et puis silence ya gouvernement congolais ti 20 ans après oyo eza nini? Est-ce que bakor yango ezalaka imposition to eyaka bino bosengi soki tomoni tokoki toye to ezalaka imposition mais kako expliquer biso nanu moi mystère wana pour 20 ans après eloko te bato bazokufa makambo yango mpe ezosila te. Moi question mo pe batuni pe awa so répondre à tout na yonanu et pas ya docteur Moïse pe atindi depuis Lubumbashi je pense à tuni pe mutuna naye. Professeur il y a besoin il faut que le baké biso Congo République démocratique du Congo tous un membre des Nations Unies et que ceux qui tous en difficulté tous na boko so pona makambo ya sécurité tous en droit ya kosenga ke Nations Unies baya kosunga biso na sens wana nde Lumumba asengaki bango baya
na sens wana pende musée andimaki baya ozomona ça eloko ya liboso yango wana ya mibale ntango bazoya bapesi bango mission claire ke boke na Congo mpo na kotia kimia liboso nano mpo na kokabola bitumba RCD gouvernement ou bien MLC gouvernement ya mibale bango balobaki yango il faut soki bato oyo baza kobunda bayoki te na mibeko ya Nations Unies eza babenga yango chapitre 7 soki bato bozo kokabola bitumba ezaka lokola bitumba ya ndako bakokabola bino soki boyoki te imposer bino kimia babenga yango chapitre ya imposition de paix, c'est-à-dire que MONUSCO po ntango bakoya kokabola bitumba bazokota bitumba te bazotalaka bazopekisa bino bazopekisa bino mais soki eleki esengeli basta utiliser mandoki oyo baza nango mpona kotia kimia eloko oyo Congo ebandaki kozela yango wana malheureusement ti lelo banda MONUC ebanda ti lelo banda MONUSCO ekomi bazalaka na mandoki wana toyebi te basalelaka yango eloko nini. Na 2003 partie est wana nyonso comme ezalaki mobulu bitumba eyaki makasi na Ituri. Alors que MONUC ezalaki na Congo bazalaki na mandoki bazalaki bato ebele na lobaki Union européenne amoni ke MONUC aosala mosala ngo malamu te. Alors Union européenne asengi nzela epai ya Nations Unies alobi biso tolingi totinda basoda na Congo pendant que MONUC azali biso tolingi totinda basoda na Ituri po makambo ya Ituri bato bazokufa mingi po tosisa makambo wana. Union européenne na pendant que MONUC azali na Congo atindaki mission moko babengango opération Artemis eyaki na français eyaki na je crois baboka mosusu africain mosusu baparticipaki mission esalaki kaka 3 mois ezalaki bato mingi te. Je crois c'était à peu près 3000 soldats baketi na Ituri 3 mois après kimia ekoti imposer kimia na Ituri. MONUSCO azakaka tango basili batie kimia balobi te bango bazonga MONUSCO aya kozwa esika wana ti lelo esika wana ekomesu kaka bitumba ozomona. Donc eloko wana expérience wana ya mission Artemis elakisi ke bakoki kotia kimia parce que moyen capacité logistique oyo bandeko wana baza nango Laetitia so balobi lelo kimia ekota après 1 mois ekokota baza na basatellite baza na badrone baza na avion baza na moyen nyonso mpona koimposer kimia même 3 semaines après. C'est quoi silence ya gouvernement eza nini? Silence ya gouvernement d'accord bamamba gouvernement te gouvernement moto aza kosenga ke kimia ezonga mais bango nde baza na soki lelo Congo esekaki bango c'est-à-dire que le gouvernement aza incapable ya kotia kimia. Mais professeur nasilisa soki gouvernement congolais ezala musée ezala 1+4 ezala Joseph Kabila ezala Tshisekedi lelo soki baza kosenga ke MONUSCO aza na Congo c'est parce que ndenge Lumumba asalaki bayebi ke bango moko baza na makasi na makoki ya kosisa bitumba na nyonso te yango na basengi secours siko secours wana soki bayebi kosalela yango na ndenge esengeli te. Na pesi exemple ya opération Artemis awa na mikolo mike kimia ezongi donc bango baza na makoki ya kosala yango sur le plan logistique sur le plan militaire baza na makoki mais volonté eza te yango na lobi te professeur biso muto to manifester besoin wana ke ba kosunga bi mais soko bengi muto kosungo ayo kosunga auto sali ko garder kaka bengana eto zongisa epa ya uti luka muto mususu depuis un certain temps ezala depuis Joseph Kabila complicité gouvernement na mission des Nations Unies nakoloba boyete nde lobi awa soki gouvernement abengi MONUSCO engo bate après akoloba ngo na kolele te engo bate gouvernement ye moko azana makoki te nyonso akozisa makambo wana sikoyo ndenge tokomi awa ça fait quand même mbule ebele
gouvernement a sengi que MONUSCO bongama pas kende je kabila le bakiango tu sais que dit pas lobby yango peut-être na ndenge ya makasi te na brutalité te et basi ba exprimer vewana que esengeli bokende mais na question ce qui va créer lelo misala baki osala basalite est-ce que so ba créer est-ce que bitumba ekongala to bitumba ekosila wana nde mutunanga naza mieux placé pour répondre na mutunana lelo et là on a constaté que départ il y a bandeko na biso ya MONUSCO bonne foi penza engagement sérieux pour na kosisa makambo na Congo ezate ba indice ezanini eza lokola na 2003 commandant ya Monique parce que MONUSCO comme en 2010 na 2003 commandant ya Monique moko batindi awa azalaki espagnol je crois asali kaka 3 mois et wana 2003 bitumba ya Kunda ebandi Laurent Kunda abandi bitumba alors place moko oyo basoda ya MONUSCO bazalaki na Rumangabo Kunda a attaqué yango basoda MONUSCO babimi batikeli Kunda terrain à Jui. Si le commandant a été kokoma na Kinshasa, alors non, c'est pas possible. Comment un rebelle Mutupamba biso toza dans Nations Unies, na mando kios toza nango, na makoki toza nango a totikela terrain. Allez, bon attaquer. Après si ordre que ba soda naye ba attaquer Kunda. Ordre est exécuté. Mais ni Cambodie basoda ya Monique bazo attaquer Kunda te atuni mais o ezani eza mutala ki soda très comme politique quand atuni ote mboka na biso parce que Monique kwa les mboka ebele to baki à peu près une soixantaine de pays bazana kata armée wana ya Monique ote biso ba konzina biso ya mboka na biso balobi balingi te biso to beta masasi to attaquer Kunda mais bino boza basoda mboka na bino apesi biso Monique bino po bosalisa biso commandement na bino ezouta pas na biso bakonza Monique ezouta na pays na bino te donc konzi wana commandant wana ya 2003 na bosali kombo na azaki espagnol a tomboki a démissionné a sali déclaration a démissionné lobby de la démission de sur le plan personnel et yebana ikabi na privé lobby que o exercice bitumba te ezala ngo bitumba ki soldat te ezala ngo opération militaire te ezala ngo politique makambo ebele o eza kolandisama depuis que commandant on a démissionné ezala organisation que ya solo penza eza politique ezala ngo likambo ko bomba te boyebi ke ba na wana nde ba soldat ya Monique ba bimisa expression moko etikala batuni bango pona nini boza ko attaquer Kunda te balobi no Kunda no job comme balobaka en anglais no Kunda no job so Kunda azate musala esili pendant la lobaki awa ke mission wana par jour ekutaka 4 millions de dollars par an eza 1 milliard 500 millions pour 20 000 personnes so pour on a idée ya ba chiffre wana Congo ndenge tozabo na passe na biso budget na biso ezaka autour ya 5 milliards de dollars pour 80 millions de Congolais mais bango pour 20 000 personnes bana 1 milliard 500 millions c'est-à-dire un tiers du budget à Congo donc ezaka kamba mbongo on sait ba sisi bitumbana ya so bitumba esili misala pe esili elo pali la mibale yango wana donc pour ba mission baza ba Bangladesh baza ba français baza ba américain baza ba canadien ba 62 pays ba ke mission na Congo mission ezaka neti ndenge ba Congolais ba kenda mission na Poto vous comprenez mais nesi ko ya yo kenda mission ya une semaine ba kesi ko mission ya 20 ans donc mbongo ezako tambola donc bato oyo baza wana pona ba mbongo pona ba intérêt ebele balingi te bitumba wana esila autant que bitumba ya Congo ezali baza na misala baza na frais de mission baza ko vivre bien et loko mosusu ba rapport ebele esalemi ba ONG ezala bango ba MONUSCO ezala ba journaliste ni que baza
basa ba reprocher ba soda ya MONUSCO mingi ba kamboneti ya ba minéraux kamso akoma ba trafiquant mutuka ya MONUSCO moko eza kotambola eza kokende ezwi accident ekwe na libuta ekwe baluki ba porter sopali ba mususu kutu ba reprocher que baza na intelligence na monguna ba memelaka banguna ba arme tolo bate makambo ya bana basi ba mususu baza na ke ba ekomi na bango tourisme osakana na bana basi ya Congo basi kitoko ya Congo. Donc nous sommes essayés que comme si makambango mbilinga et comme gouvernement de ce a faible tout le bayango de na baki ake azana makokiti a commis en charge makambo chaque année chaque 6 mois to bagisi sous mikolo chaque année to bagisi sous mikolo ti ndenge to zawana tilelo allez sur la PC sur 5 minutes pour tirer na 5 minutes professeur wanto zakaka na Monique de 97 ti 2010 comment me bon wana ki MONUSCO ndenge lisusu événement ni ya ki ko elonga Monique et comme MONUSCO tozana ngolelo. Alors iliboso tango bayaki ezaki pour na kokabola bitumba ya mibale ezali pour na ko imposer kimia. Alors Monique a accompagné Congo ti ndenge mboka esangana mi basangisi mboka na Sun City tinde bakene élection en 2006 bakanisa que musala esalemi Congo est comme na moins stabilité. Alors mission wana oya bitumba on a supposé que bitumba est sili alors que bitumba est sila quitté bitumba est sila quitté donc bakanisi que bitumba est sili sikoyo il faut pas passer na phase mususu o babengango MONUSCO c'est-à-dire mission d'observation non observation telle pour la stabilité. Mission nationale pour la stabilité. Pour la stabilité, il y a Kimia dans Congo. Donc, balobi bitumba est siri, mais tikali sikoyo Kimia est se consolider. Donc on a changé Congo, basé sur la mission bitumba te, la mission pour accompagner Congo pour stabilité et quota. Alors que ça penza yangote na kozonga donner la dosole baboy bala siko na mission ya stabilisation ko stabilité bitumba basilisa alors que bitumba est silité mikolo leki depuis 2010 lelo tozongeli bitumba ezanango donc stabilisation wana ezanango te besoin penza ya kotia kimia ezanana. Professeur Ngongeza Ngonga mais au répondre à la question oyo docteur Moïse ye alobi Mama tuna professeur Voto bitumba na Afrique et aussi là temps précisément pe na Congo pour kobaka ko lobara boye to y aura aussi pour le mot abi que non bitumba pende si bon bitumba mboka yo sur Afrique eza na bitumba te ba mboka musuku eza na bana bango stable bazali pe ko sa bazali bitumba pe eza kaka na Afrique te. Bitumba pesa bamboka mususu mingi na Asie bitumba makasi pezali mais nde sikoyo problème na biso eza ke neti ya Congo eza ke toza na situation moko ke banguna baleki ebele banguna baleki biso ebele zuwa eleki ebele alors bato mingi baza na posa ya kotia biso mobulu bazwi option wana ya kotia mboka mobulu po ba profiter na bozwi na biso intention muso ezali ke baluka bakabola mboka oyo mais esenge na biso ba congolais tobunda na nzela ya masolo diplomatie mais tobunda pe na nzela ya kobongisa armée na biso po ndenge tonalobi awa tant que biso toza faible totikala kaka parce que na rapport oyo mokili eza nango soki oza faible oza na mozwi bakoya kobotola yango. Merci beaucoup, professeur Joseph Voto. Merci pour nous répondre à l'invitation de M. Mokolo Alelo. Nabanzi batunaki mituna ebele bozu ba réponse na bino. To soki pour na MONUSCO lelo ti. MONUSCO lelo esili pour ko ba dimanche eza koya na
na likambo mosusu kaka na kati ya accord alemera note aussi ici chapitre wana te. Merci na bino balandi ya émission oyo bato ebele oyo bobengi mingi na Lubumbashi. Makambo mosusu bolobi wana tokosolanga na professeur Voto libanda ya caméra tanga kopesa ngai yano na kozonga ata na ba message nde na répondre à bino tokosola to répondre. Mais soki olingi benga biso, soki olingi koma na numéro eza na se ya etando eke na yo na bandi tosuki awa mpona lelo. Merci beaucoup professeur pe tokutani poso ezali koya. Au revoir.